Welcome to Lingala Institute. This Lingala lesson is a listening and speaking lesson. We will be using clips from a website called gltv1.com. The artist who is being interviewed is called Fere Gola. An English translation of the transcript can be found down below. I will be repeating his sentences in Lingala. Ndenge tosala miziki boye moto nyonso so azosala elo akolinga te elo ne raté. Ndenge tosalaka miziki boye moto nyonso soki azosala eloko akolinga te eloko ne raté. Donc moto nyonso fo yebake so oza na succès kokatisa te ke no bato nyonso baza na bazala d'accord na yo. Donc moto nyonso fo yebake soki oza na succès kokanisa te ke bato nyonso baza wana bakozala d'accord na yo. Donc eza na bato mosusu bazala mécontent, bato mosusu bakolinga baintercale mpo ke liboso te. Donc eza na bato bakozala mécontent, bato mosusu bakolinga baintercale mpo kende liboso te. Donc eza nango makambo ya musique ezaka mpo na Congo te, eza partout na monde esalama ndenge wana. Donc ezala nango mambo ya musique ezaka mpo na Congo te, eza partout na monde esalama ndenge wana. Ntango osala carrière musicale soki ezosimba te bakotya yo kate. Ntango ozosala carrière musicale soki ezosimba te bakotya yo kate. Na vie ntango ozotambola fo yebake non bakobetelo maboko partout te, donc fo yebake no kote moko okende mpe ezala mwa genre. Na vie ntango ozotambola ifo yebake no bakobetelo maboko partout te. Ifo yebake no kote moko kokende pe ekozala mwa genre. Na bomwana na ngai nacholaka ba oyo baminyokolaka nzoto mpona bolingo ye ba oyo bakota l'hôpital mpona l'amour. Donc voilà. Donc mutu nyonso soki oza na succès fo yebake bato nyonso baza wana. Na bomwana na ngai nacholaka ba oyo baminyokolaka nzoto mpona bolingo ye ba oyo bakota l'hôpital mpona l'amour. Donc voilà.